Lelo bato bakoma, motu nyonso aza fonctionnaire, abimisi mesa liboso, atandi motu nyonso aza. Donc il y a pas une politique oyo tozofavoriser bacommerçant, les vrais. C'est pour ça que marché pirate moyesili eza te. Omi na 15 ans na université, obengani bato, okokoma même pas na les champignons awa. Bato wana basi azoni. On n'a pas une police efficace. Balingi na bango te, po bango nde. Parce que liloba wana ya koloba police efficace, toyoki yango mpe na moko ya babourgmestre. Toleki mpe pa na ye, asoulever mpe point wana ke police ezoaider babourgmestre. Police eza te. Donc ça veut dire c'est possible, mais il faut tenir 3 mois, 4 mois, 5 mois. Ça, c'est ça vraiment. Le problème, souvent tozwa badécision ya bien na mboka oyo, maintenant ba 2 semaines, 3 semaines. Nani, compagnie nini ezosala yango? Compagnie moko, je pense ça s'appelle Engrenage, je ne sais pas so batonga place nini en dehors. Est ce que compagnie wana déjà esala nzela? Natika oyoka nkombo wana te. C'est possible, mais ngai natika oyoka nkombo wana te. Donc je ne sais pas sur base de quoi. J'ai pas l'impression que ça soit des grands spécialistes. J'ai eu beaucoup de plaintes ya population, mais moto apesa bango marché, c'est pas moi. Donc on m'a même pas intéressé. Un problème majeur pour les infrastructures en pleine construction, les caniveaux déjà bouchés qui occasionnent les inondations et des moustiques. Nous faisons la ronde des communes. Nous sommes maintenant à la commune d'Ngaba. Nous allons visiter quelques routes et nous allons échanger aussi avec l'autorité municipale à ce qui concerne les routes construites en Ngaba. Nous avons l'avenue Lumumba qui va sortir jusqu'à sur l'avenue Bypass, coin Munguludiaka, et nous avons la route Kianza qui est en pleine construction, mais déjà des caniveaux sont bouchés, occasion des inondations aussi dans Lemba. Quand vous arrivez vers Lemba, mai ya Nsanga ya Lemba wana, vous allez voir déjà les Kalamu est déjà inondé parce que l'eau quitte ici pour arriver là-bas. Ça ne quitte pas, c'est bouché quelque part avec des immondices. Mesdames et messieurs, nous allons échanger aujourd'hui avec le bourgmestre de la commune d'Ngaba pour ces très grandes routes qui sont en pleine construction, mais qui posent aussi des soucis. Nous allons voir sur les terrains, ils marchent quand même, mais il n'y a pas toujours, qu'est-ce que je peux dire, ba réalisation na ye na terrain pour na obinga na bato eza pe, mais ils ont posé pe mwa souci parce que marché pirate eza kaka na mwa résistance. Alors nous allons échanger avec les bourgmestres pour savoir ce qui concerne route wana oyo ya avenue Lumumba wana, ba travaux nango, évolution nango eza ndenge nini. Omema bino mpe na terrain mpona kolakisa bino, mpona koyoka mpe avis ya bato. Nous sommes avec les bourgmestres ici dans son cabinet du travail. Bonjour, monsieur le bourgmestre. Bonjour, madame la journaliste. Comment allez-vous? Namoni timidité parce que Non, ça va, tout va bien. Tout va elanga bien. Kaka. Tout va bien, car malili. Malili déjà ebandi. Mais yo oza mwana poto, kuna bozala na baglace ti. Awa malili oyo eza yango kaka ya bongo bongo ti. Eza kaka malili. Nzoto ekomi ya kala. Bourgmestre bien azonuna. Voilà, mesdames et messieurs, hein, je suis avec Aimé Francis Lolinga. C'est lui le bourgmestre de la commune de Ngaba. Il est aujourd'hui pas à l'Écho des provinces. Nous les recevons avec notre émission Bienvenue à bord qui s'occupe des infrastructures et transports dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Monsieur le bourgmestre, toye ko visiter un peu par rapport ya oza pe moko oyo mokonzi ya mboka atie mwa poids na ye na bainfrastructure na kati ya commune na yo. Okowangana te, obénéficie avenue Kikwit oyo eza limité na ngambu yo mpe na ngambu, et puis Kianza, c'est en pleine construction, avenue Lumumba, et puis université, apparemment bazoluka babomaboma mwa bamabulu wana oyo esalemaki. Alors tolingi toyeba mpe nanu mwa ndambu mwa masolo na makambo matali infrastructure, parce que na inauguration oyo mpe ozalaki Kianza, mpe namoni quelque baimage oyo yo ozoya otala nzela, inspection. Tolingi toyeba nao mwa lisolo moke na slogan oyo bino na ville bozolobela: balabala eza nano wenze te. Likebi na biso ya makasi eye na place oyo balabala eza na kotongama, mais tozoconstater ke bacaniveaux ezozala déjà bouché et puis bato bazoteka déjà, balabala ezokóma lokola eza déjà marché. Alors tolingi toyoka yo nano, mokonzi ya ville, bozoaider mokonzi ya mboka te to ndenge nini? Tozoaider mpe makasi, mais mboka na biso oyo, mentalité oyo ekóma na mboka oyo, nayebi te soki il faut délivrance, il faut nini, nayebi te. Mpo mutu azoteka na kati ya chantier, donc batracteur ezomema babilo, ye azoteka na kati wana. Tozobengana bato mikolo nyonso e toza aidé mingi te par la police, parce que so bokei, police azongisi bato. Ça, je crois que c'est un problème général. Et puis moi, je pense que c'est un problème plus global, na sens où misala eza te, moto nyonso akomi commerçant. Or commerçant ezali métier, on n'est pas tous commerçants. Commerçant eza métier, eza na bato oyo mosala na bango yango wana. Comment oko expliquer ke motu abanda koteka depuis 30 ans, mais fonds de commerce ezalaka yango wana, bazocontinuer esika aza commerçant te? Lelo bato bakoma, motu nyonso aza fonctionnaire, abimisi mesa liboso, atandi motu nyonso aza. Donc il y a pas une politique oyo tozofavoriser bacommerçant des vrais. C'est pour ça que marché pirate moyesili eza te. Okobunda, olongwe, obandi na 15 heures na université, obengani bato, okokóma même pas na les champignons awa, bato wana basi bazongi. Oza lero ozonga boye, okuti bango, obengani bango lisusu. On n'a pas une police efficace, balingi na bango te, po bango nde. Parce que liloba wana ya koloba police efficace, toyoki yango mpe na moko ya babourgmestre toleki mpe pa na ye, asoulever mpe point wana ke police ezoaider babourgmestre. Police eza te, police eza wana mpoka moyen kopanza police nanga te. Après nazala badifficulté, mais on a la plupart, oyoka boke place biso major moto atie biso, oke awa capitaine moto atie biso. Donc comment voulez-vous, avec une police pareille, bo faire respecter la loi? Donc problème ya liboso ya makasi, ata général lere akobanda mosala na ye, akomona ke police wana kaka bango nde bakozala baproblème nyonso. Mpo lelo okobengana motu, motu nyonso akoma commerçant. Mais général quand même, général Kasongo, que j'ai salué en passant, ya nini oyo aye na bakani ya makasese oyo banommer na zando mpo as'occuper na zando, mais kuna FARDC ezoyokela bato mawa te, zando ekomi polele. Banommer na zando te, banommer mpona assainissement ya ville nyonso. Ya ville. Mais abandi action na ye na grand marché. C'est plus facile kosala grand marché de Kinshasa, po lelo laka olongwa kuna, aye to epa na ngai awa, to akoti Makala to nini, aza na problème ya loba batia armée mobimba eya kosala mosala. Naza ndo wana armée eza ebele, baFARDC baza vraiment ebele. Pesa bango 3 mois. Mais bamama wana mpe, mokonzi, ndenge bazoteka wana. Aza journalier, tobengaka bango. Soki lelo babengani ye, au général kuna na zando azokanga biloko pene ekei, eza teke bakozongisela ye. Eza te ndenge eza ke bino na bacommune biloko ye mama mo aye kolela: "Papa mokonzi, ngai kuna." Na général, soki bakangi yo jita ya basapato wana ekei, bakozongisela te. En tout cas, c'est une bonne chose. Nga mpe nasalaka na commune awa, napesa baorphelin, mais mama bazonga quand même. Donc ça veut dire c'est possible, mais il faut tenir 3 mois, 4 mois, 5 mois. Ça, c'est ça vraiment. Le problème, souvent tozwa badécision bien na mboka oyo, maintenant ba 2 semaines, 3 semaines. Mais 2 semaines, 3 semaines, ça représente rien. Soki mama mo atekaka, bokangi ye biloko lelo, lobi atikalaki na 100 000, bokangi ye yango lisusu, troisième jour bokangi ye lisusu, parce que na bamboka nyonso ya libanda ya mokonzi, bino bozwi mwa chance ya kovanda libanda ya mboka, bomoni te ke bamboka oyo bovandi, eloko ezongisa mutu na nzela ezalaka loi, ezala eloko mosusu te. Problème eza, nauti obeta lisolo ya polise awa te. Problème eza, mpo osala yango tout le temps, il faut que police na yo ezala même morale que yo. Mais so okanisa te kaka mama wana moto akozonga. Mama mosusu mpe babenganaki master na ye, mais ye moto aye na babiloko na ye oyo azwi mwa, bakabelaki ye mwa 100 000, mwa 200 000, asomi mwa biloko ya kotanda. Bacommerce mosusu eza wana. Donc ndenge kaka omoni yango wana, soki oyo biloko eza ya 10 000 kaka, yango wana commerce mobimba yango wana. Donc soki lelo ozwi yango, ke nango abundanaki epa moto mosusu ate akabeli to adefisi 10 000, azongile kaka wana. Kende na rond point Ngaba, omona bato bazoteka, tuna fond de commerce na bango, ta mosusu 5 000, makangi nzela. C'est ça notre problème, c'est que déjà so ozoteka na balabala bongo, moto akosengo babengaka yango nini, registre de commerce te. Aza te, patente aza te, permis. Baosengo kaka nini, taxe ya étalage. Ticket ya 200 francs. Wana motu nyonso ata atie biloko ya 1000 francs, afuteli yango nini. Donc bozomona que, et si on augmente le prix, bato batomboki, ekomi cher. Mais c'est la seule façon mpo bato balongwa na nzela. Et puis on ne doit pas se cacher, tant qu'on n'aura pas construit des marchés modernes où bato bakokende, aye akoti marché, mpo biso population mpe faute na biso. Yo omoni bien ke moto ateka mabe, ateka place ya bien te, motelemi mpe ozosomba epa na ye. Nazalaka ata mosusu nazobengana bato na place bazoteka, mais pendant kozobengana bato, motu azokontinue kosomba, aye mpe soki omanga, azokontinue kosomba manga alors kozobengana moto ya manga. Mais na zando, bato oyo lelo bamagasin mosusu tobandaki koyeba te ke ebandaki koexiste, tellement bato, moto basaki atya libanda boye na balabala na principal ya Rwakading, ozomona ke moto mosusu atya basaki oyo, atie mapapa na se oyo, atie malewa, magasin etikala lokwa na nsima. Mais lelo sikoyo tokomi koleka mpenza, obi awa bando oteka basaki nde ya gros. Mais kasi problème mosusu eza mpe bamagasin wana. Je ngai naza na moto aza motu te awa, kaka oleka liboso ya magasin, okuti bato bazoteka kaka na kwa kianza awa, adiaki te liboso na ye, atekaka pomme na kati. Mais liboso na ye, moto aye azoteka pomme, il réagit pas. Bato baza liboso, baza na baboutique, bayebaka mpe kosala en sorte que baboutique na bango emonana. Il suffit de venir demander na l'État tolongola bango. Premier problème, tozalaki nano na Kianza. Tokozwa nano elema moko ya terrain ya ndenge bourgmestre azobengana bato Kianza. Je vous informe, ma chers téléspectateurs, eza en pleine construction, bazo réhabiliter yango parce que avenue ekomaki na état de délabrement très avancé. Il y avait vraiment de l'eau qui restait à un long moment, surtout na katikati ya wenze. Là, c'était impraticable, mais quand même, à l'aide des efforts du ministre des Infrastructures nationales, la vision en chef de l'État, quand même ba réhabiliter. Et puis les bourgmestres étaient là sur le terrain pour abenganaka même bato, parce que la route est barrée, ce n'est pas encore opérationnel pour ceux qui empruntent ce genre de route. Kianza eza nanu ya kokanga, nanu bafungoli te, mais bamoto comme bayokaka te, bazotambolaka même, et basoda bazobengana. On suit cet élément et puis on revient. Meso oyo nyonso. Mama, bolongola biloko ya bokoko wana, longola biloko ya bokoko, longola biloko ya bokoko. Esisi mikusa na nzoto, makwanza, mapalata, babuibui kozika na mipete. Obengani bato, osalaki combien de temps wana? 2 heures, 3 heures. 2 heures, 3 heures. Après 2 heures, 3 heures, ozonga lisusu combien de fois? Nazongi ata ba 3 4 fois, parce que parfois baingénieur ya OVD babengaka nga, parce que moyen batravaille eza te. Donc je suis obligé nakita na terrain, to équipe na nga environnement to ya police, tokita na terrain, tobengana bato mpo bazwa possibilité ya kotravailler. Je vous dis. Donc retard mosusu eza mpe na batravaux, c'est dû à ça. Bajournée mosusu bazali bazosala te mpo bato bakangi na bango, bazoteka na bango. Donc de likolo mituka ezoleka lisusu te, bakomisi balabala ekomi terrasse. Moto akomobimisa bakiti na ndako ne, akangi, atie terrasse na balabala. Akangi, obotoli ye, o bana bakolia nini? Tolongwe na Kianza, tozokóma na avenue Lumumba. Yo mpe ozobénéficie infrastructure wana bientôt. Tolakisa bino terrain, chers téléspectateurs, comment les travaux fonctionnent là-bas. Alors, dossier ya nzela wana eza ndenge nini? Tolingi toyeba. Dossier ya nzela wana. Mpo namonako kuna te ata mokolo moko ke o non, RTGA eya reportage na balabala wana bazosala. Pour une raison très simple, c'est moi qui ai initié baavenue wana. Donc nasalisa étude ya Lumumba na Frigo avec une idée en tête: korelier Kianza par Lumumba ti na bypass et Frigo ekende ti Kikwiti. Malheureusement, ce projet, certaines personnes se sont accaparées de ce projet. Bayiba o projet. Bayiba, koyiba, c'est trop dire. Bas'accaparer nango, baécarter nga parce que projet wana. Nde yango koyiba te, mokonzi. Yo motu oinitier projet, oprésenter na gouvernement avenue Frigo na Lumumba, mpo commune oyo ozogérer ezwa infrastructure moko fiable. Mais ere oprésenter projet, projet ekomi na lancement, baisole yo, bayibi yo projet ti. Wana yo moto olobi, nga naloba bongo te. Nga naloba ke baécarter. Baisole yo. Ah. Voilà les mots. Donc parce que je ne sais pas pour quelle raison baisole nga et esali que ce projet, je suis déjà descendu plusieurs fois sur terrain, c'est pas vraiment ce que j'avais prévu. Parce que moi, j'avais une idée en tête, je voulais faire deux avenues sens unique. C'est-à-dire une avenue qui monte à partir de 15, une avenue qui monte et une qui descend. Pour faciliter la circulation, désengorger université et bypass. Malheureusement, la façon dont on est en train de construire balabala yango, namoni que bazosala yango mpenza ndenge tokanaki te. Ozo reproche bango nini? Déjà eza c'est 6 mètres. 6 mètres wana, soko lelo camion mai etelemi mposa ya livraison, nzela ekangami. Balabala normalement ezalaka combien de mètres? Balabala en largeur, il faut compter entre 7 et 8 mètres. 8 mètres, 8 mètres, et là on parle de deux bandes aller-retour, oui. Na espace à moto. Mais sikoyo là, ils sont à 6 mètres et baza mpe kaka na caniveau côté moko. 6 mètres, et là s'il y a des remorques, bakopesa na nzela te. Donc basali yango, moi j'avais pensé na sens unique, basali yango double sens. Ça veut dire que bato mpo bacroiser, eza mwa compliqué. Donc basali ka nzela banda motuka na banda moto. Or aujourd'hui, vous devez savoir aussi que bapiéton mpe baempruntaka nzela. Trottoir eza wapi? Basali mpe trottoir ya piéton te? Eza te, trottoir eza te. Bandako efale babuka mpona espace efungwama, babuki bandako mosusu babuki te. Et parfois on se demande pourquoi. Ok, donc injustice ebandi na ntina makambo babuka bandako. Il y a certaines maisons des intouchables oyo baleki bango, mais routing ya kobuka bandako ezalaki déjà tracé. Oh, pourtant nous, on avait fait un travail en disant: il faut casser ici, il faut casser là. Et beaucoup de gens, on leur casse pas parce que ça bazwa un certificat d'enregistrement, bayiba balabala l'État. Et souvent, bah, les hommes forts, c'est souvent eux. C'est pas le petit peuple. Ok, donc na avenue Lumumba wana, motu mpe ayibi balabala leta? Ebele makasi. Mosusu kuta atongi na katikati ya balabala, atongi na ye na katikati ya balabala. Sikoyo il faut kobuka ye mpona. Tokende mpe nano na kati ya balabala yango, tomona mpe nano ndenge nini bayibi, toyoka mpe avis ya bato et puis tozongela mokonzi. Fidèles téléspectateurs, hein, on vous ramène sur le terrain. Vous allez constater que l'avenue 15 avait beaucoup de la boue. Pas moyen de passer ici, ça fait bail, je passais plus, mais aujourd'hui, grâce au ministre des Infrastructures et Travaux Publics, John Banza, comment vous voyez l'avenue qui est supervisée par l'OVD, qui est en train de travailler. Nous sommes sur le terrain, ce que le bourgmestre a dit, Kianza aujourd'hui sera doté des infrastructures fiables. On va écouter l'avis de la population, on va sillonner jusqu'à l'avenue Lumumba, là où on construit la route qui va. De l'avenue Kianza jusqu'à avenue Bypass. Nous allons sillonner, nous allons faire l'état des lieux et nous allons vous donner les réalités sur le terrain. On ne parle pas seulement à la télé, hein. On est toujours sur le terrain. On est les agents du terrain, nous allons vous faire voir les infrastructures. Comment Mokonzi ya Mboka azobundana pona Mboka oyo ya RDC trouve des routes secondaires qui vont désengorger Kinshasa avec des embouteillages monstres. Nous sommes sur l'avenue Kianza. Nous allons écouter la vie de la population, échanger avec eux, les opérateurs économiques et nous allons revenir. C'est parti. Bon, nga mpenza naza opérateur économique na Kianza. Bon, topesi nani merci na mokonzi ya mboka mpo nzela oyo ezalaki potopoto, ezalaki nzela moko babandi okipa yango lisusu te. Mais atake na mokonzi ya mboka lelo, nzela oyo ezongi neti nzela ezalaki te, ezongi nzela ya sika. Donc makambo ekufaki, bamakambo ezolamuka na minute oyo mpo tobandi oteka lisusu te, bato babandi oya lisusu te, bato mpe babandi oleka lisusu te. Mais na minute oyo mpona mokonzi ya mboka tosenga ye merci. Mais mosala mpenza vraiment oyo apesi OVD eza na komarche mpo apesaki bango 45 jours, mais na minute oyo ndenge tomonela ma mosusu 45 jours mpe ekoka te, mosala ekosila avant. Mais merci makasi, merci makasi, tosenga développement ya mboka fo ezala nde boye. Mais mpo na biso, mpo ezala mpenza respecte, na koloba boye, batiela biso balie public oyo tobwakaka biloko mpo ezala motungisi te. Oyo arespecte place akobwaka eloko te, nde place nde fimbo ekolanda ye. Mais soki nete bapoubelle eza te, tokobwaka biloko wapi? Fo poubelle ezala, tobwaki eloko na kati, omeli mai, obwaki eloko na kati ya poubelle mpo bato bakoleka mpo balongola poubelle wana. Mais soki eza te, seke bazozongisa biso na ntango ya kala ke terrasse etonda lisusu, ezala lisusu kitoko te. Mais batiela biso bapoubelle mpo tozala respecte. Omeli mai, otali place okobwaka, okoyoka soni, oyebi ke a poubelle eza place wana, osimbi eloko no na maboko, oketi na place wana na poubelle, obwaki yango wana. Nde vraiment nakosepela batiela biso bapoubelle mpo nzela oyo ekufa lisusu te. Voilà, c'est bon, hein? Je suis toujours avec Moussa Kalama. Je suis sur l'avenue Lumumba. L'avenue Lumumba en question, que le bourgmestre a parlé que basali kaka niveau L moko. Derrière moi, c'est l'avenue Lumumba. Devant moi, c'est l'avenue Lumumba. Je suis au milieu. Awa, balabala yango oyo basali na entreprise oyo. Marche à piéton eza te. Caniveau basali L moko et déjà la route est inondée. Les caniveaux bouchés. Il n'y a même pas moyen que l'eau passe. Alors, tozotuna, Papa John Banza, babalabala oyo bazosala na kati ya baavenue, est-ce que suivi nango ezali? Soki ministre provincial ya transport akosala descente na ye, atala awa na balabala oyo babengi avenue Lumumba, ezowuta Kianza, ezomata ti avenue Bypass, ezobima juste na Mongulu Diaka. La route est très mal construite et puis tozomona eza presque bande moko na ndambu, parce que soki balongoli marche à piéton, balongoli mpe ele wana kuna, je pense que ezalaka bande moko. Alors c'est comme ça que les infrastructures se travaillent en RDC. Une question qui reste à suspense, on va écouter aussi la population. C'est parti. Moi, c'est Jean-Pierre Tshibangu. En vérité, la route est très mal construite parce que il n'y a pas de séparateur. Hein? On a bétonné sans prévoir quoi, les lignes de dilatation. Hein? Bon, et puis de deux, le terrasse là est trop petit. Ça ne contient pas de l'eau. Quand il y a la pluie, tout ici c'est inondé. Donc, je ne sais pas comment est-ce qu'ils vont réparer. Ici, il y avait aussi des constructions anarchiques, apparemment. Il y a Non, si vous regardez, de ce côté, il n'y a pas de maisons qui sont sorties à la route. Sauf de l'autre côté là-bas, il y a quelques maisons qui sont un peu sorties de la route. Troisième problème, il n'y a qu'un seul caniveau. À partir de la question. Bon, non, les caniveaux, on ne pouvait pas faire deux caniveaux ici, vu la grandeur de la route. Donc, un seul caniveau, ça va, mais sauf que les piétons auront difficile à marcher. C'est trop petit de l'autre côté. Ils pouvaient même avancer de ce côté pour gagner aussi de l'autre côté là-bas. Bon, c'est déjà fait. Hein. Mais ce que nous demandons, il faut qu'il y ait des dos d'âne. Parce que pas de dos d'âne avec ces petits voyous ici qui conduisent très mal, il y aura trop de dégâts, trop d'accidents. Voilà. Quel message lancerez-vous au chef de l'État qui a pensé quand même à vous? Oh, mais lui, on doit toujours lui jeter des fleurs. Sans lui, on ne pouvait pas avoir. On ne pensait même pas voir ce macadam ici. On ne pensait même pas. Un jour, on ne pensait pas. Mais avec son initiative, ça va. Il doit continuer, il doit aussi entrer dans les avenues, hein, pas seulement les directions. Merci, maman. Nani compagnie nini ezosala yango? Compagnie moko, je pense ça s'appelle Engrenage. Je ne sais pas so batonga place nini en dehors. Est ce que compagnie wana déjà esala nzela? Natika oyoka nkombo wana te. C'est possible, mais ngai natika oyoka nkombo wana te. Donc je ne sais pas sur base de quoi. J'ai pas l'impression que ce soit des grands spécialistes. J'ai eu beaucoup de plaintes ya population, mais moto apesa bango marché, c'est pas moi. Donc on m'a même pas intéressé. Yo oza batikali kobenga yo te ke monsieur le bourgmestre, aujourd'hui il y aura lancement? Nani yango akolancer batravaux? Parce que yo oza Babenga nga, ça c'est vrai. Babenga na 17 heures, j'avais déjà quitté mon bureau. Babengi ngai po ayebisanga que lancement eza lelo, sans aucune préparation. Je suis arrivé, le gouverneur et le député provincial ont pris la parole. Moi qui ai initié le projet, j'ai même pas eu droit à la parole. J'étais là en décoration. Dire que le bourgmestre est là, mais je suis intervenu en rien. Ata interview na suka na midi ozwa ye te? Même pas. Mpona jour ya inauguration, so mokonzi ya mboka ye koinaugurer yango, yo sikoyo ozwa parole te, ozala te? Nakozwa parole te. Je vais refuser de prendre la parole. Est ce que esonne bien? Moi, je vais seulement rendre grâce à Dieu que commune na nga ezwi infrastructure. C'est tout ce que je peux dire. Pour le reste, je n'ai rien à dire. Alors baprojet no eza nini mpona bainfrastructure na nga? Ba avenue Lumumba déjà initié, ekei déjà, avenue Frigo, où en sommes-nous aujourd'hui par rapport à ces projets? Je ne suis au courant de rien. Moi, j'ai plaidé pour les deux avenues. On dirait bayoki nga to, je pense que bayoki nga, basali déjà Lumumba. J'espère que Frigo mpe bakosala yango. Et là, je suis en pleine démarche mpona avenue Ngalema, badésaffecter yango na kosala marché moko moderne là. J'espère que ça sera fait. Avenue Ngalema nde basala marché moderne? C'est là où se trouve le marché depuis 50 ans d'ailleurs. Mais c'est dans un état où yo ndenge oza boye, mwa okota marché yango oza te, à moins kolata babottes. Ah, na elanga boye, nini, potopoto ekauki te, potopoto mpe na elanga boye eza kaka. Bo sikoyo bato bateka kaka na elanga. Maintenant, à quand les travaux? Les partenaires sont là. Ça fait un an qu'on a introduit. Le dossier respire depuis 2 semaines maintenant. Le projet avance parce que maintenant, on a transmis le dossier au niveau, il y a un ministre des Infrastructures provinciales et on est en parler avec eux parce que nous, tout ce qu'on demande, c'est même pas qu'on nous le construise. On demande simplement qu'on désaffecte l'avenue. Le reste, on a des partenaires qui sont prêts à financer un partenariat PPP. Donc, partenariat public-privé. Et ça, on a déjà fait le travail, le lobbying, tout ça est fait. On attend simplement ce document-là pour pouvoir commencer à travailler. Parce qu'aujourd'hui, le partenaire ne va pas. venir mettre son argent à un endroit où lobi bakobuka yango parce que otongi, il fallait pas otonga. Donc, Surtout ça. Donc c'est pour cette raison-là que on passe par cette voie-là. Dès qu'on aura réussi, donc le gouverneur aura accepté de signer la désaffectation de l'avenue, donc passer de l'avenue Ngaliema au marché Kinzenza, on pourra commencer à construire. Parce que là, on construit en dur. Voilà, fidèles téléspectateurs, hein, on est presque à la fin. Nous allons vous ramener sur le terrain. Et puis, vous allez voir un tout petit peu qu'est-ce qui se passe à Ngaba. Et puis, on revient après. Bonjour, maman. Abengami na kombo ya Doyen Nyoka. Chargeur coopérant na Kianza. Naza chauffeur. Chauffeur, voilà. Ça tombe bien. Omoni lelo bosouffrir mingi na nzela Kianza, mais du coup mokonzi ya mboka akanisi bino po asala nzela oyo na avenue Lumumba oyo. Liloba no ekozala nini? Liloba nanga ekozala boye: napesi mokonzi ya mboka merci mingi po tosouffrir ebele na nzela oyo. Na oyo aosala, Nzambe apambola ye. Biso mpe na oyo aosala mpo tozala mpe bien atake biso mikumbi, tobatela mpe milimo ya bato, mabulu ezala te, nini ezala te, ti tokokisa ngonga ekendaka normal. Nzambe apambola ye, tokende kaka boye ntina suka. Mpona bino mpe nde bofilme biso, botala mpe nzela ndenge okende lobi nango mpe Kianza, lokumu ezaka ya mokonzi ya mboka. Monsieur le maire, liloba no ya suka na makambo matali banzela ndenge ezotongwama na Ngaba, makambo matali insalubrité oyo eza na ville province ya Kinshasa, bapesi yango charge ya l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Babi kombo ne yango wana Général Kassou. Je veux pas, Salut. Je veux pas être l'oiseau de mauvais augure, mais naoyebisa bino ceci. J'attends de voir. J'attends de voir, à moins qu'azala Yesu. Na sens nini? Parce que le problème, il y a insalubrité ville à Kinshasa, ce n'est pas les personnes, c'est la mentalité. Parce que pour nettoyer ville à Kinshasa, il faut que toutes les personnes qui vivent dans la ville de Kinshasa, bayeba que ville na bango ezala propre. Sans quoi, c'est voué à l'échec. Parce que on peut mettre la répression, à moins que le général azala na atia chaque citoyen kinois, atiele mutu na nsima alandaka ye. Atiele mutu na nsima te. Cache-nez a na COVID-19, nous tous on a porté. On a porté parce que tout le monde ata balobi oza teti, ozala na bétouffement, nazomona tous on a porté. Ata cache-nez. 95% tolata. Olata yango na Gombe. Soki obanda okota bataxi bus awa, moto alati cache-nez aza te. Yo mata taxi bus? Ah ouais. O wapi? Ata bamoto. DC7 yo mata? Na mata. Ah, mokonzi, sikoyo biso kotwa na télévision. Nazoyebisa yo, même kaka Gombe moto respecta. Limete mpe respecta, bakomi na Kinshasa na barespecta. Lobanga bano nde barespecta te, mpo kote bakonzi baleka te. Non, mais so botali bien, à part kopesa bato cope, kopesa bato cope ezalaki au lieu aoblige motu, bapolicier toujours, au lieu aoblige motu alata cache-nez, azosenga 5000. Amende. Soki azwi yango mpe aleki na ye sans cache-nez. Wana yo ozali nano na commune te? Non. Oso ozalaki na linga na tunu amende bapesi ebima combien, mais heureusement. Et puis bambongo wana, oyebi très bien que ekomaka te. Kasi parce que eza na routine te, eza toza na monde ya coulage des recettes. C'est pour te dire. L'argent, ata bandenge bozwaka bambongo na bino ya bakitansa wenze. Soki ke ezoleka boye, deja baofutela yango na machine neti ya bawewa bafutaka nini wana, agrément na bango. Omoni teke mbongo ekozala canalisé. Yo mpe mokonzi awa okocanaliser yango. Mais du fait qu'on donne à la main, ake kotika batike, ayebi si oke nakuti ka 50 personnes nde natiki. Yo oyeba ndeni. Le problème eza nini? C'est le coût aussi. Omoni machine wana eza na coût. Lelo batike wana aujourd'hui eza so na 500 francs. 500 francs, sans oublier que dans les 500 francs, il y a 200 francs d'assainissement. Totikali na 300. Sikoyo 300 francs congolais, machine wana so olobi outiliser yango, ekobimisela combien? Bato bazotambola makolo wana bazwa combien? Commune osala na combien? Problème kasi yango ezosala ke coulage des recettes eza makasi parce que l'argent circule dans les sacs des gens. C'est aussi un problème. Ça, c'est un problème général. So bato ba 20 bayebi soki bato kuna baza 12, yo oyeba nde y a pas un serveur central. Non, mais il y a aussi un autre problème, c'est pas que bazokosa, c'est que lelo boko lelo okoki na terrain, boule ebetaki, ole ozwa 50 personnes, ozwi 20 kaka bateki. Jour mosusu biso moko lokola bamarché eza te, ce sont les marchés pirates. Biso moko service environnement eleki to nga mona eleki, nabengani bato. Oyebi ke recette ekwei mbala moko, ata bateki na nsima na nga, bakoprofite kaka du fait que obengana. Babenganaki, bakopesa eloko te. Donc tant qu'on n'aura pas un marché moderne, po bango baza la même façon de percevoir te, parce que tout ce qu'on fait ici, moto akosaka te batike wana eza bamarché pirate. Y a pas de marché na Ngaba, ata oyo ya Kinzeza wana, c'est un marché de fête, batiela yango administrateur, tout ça, mais ce marché n'existe pas aux yeux de la loi. Donc il faut maintenant, lelo moto akoya ateki, lobi aye na ye te. Or tosali marché moderne, mutu aza obligé ateka tous les jours. Le problème qu'on a actuellement, c'est que bon, la plupart des communes baza na marché te, et les rares communes baza na marché, bamarché na bango babénéficiaka nango te. Bacommune mpe eza vaste, eza epe eza na étendue neti baMont Ngafula, baKimbanseke, baNdjili, banini, baMaluku, Nsele, ce sont des communes qui ont quand même l'étendue. Même Limete aza quand même na étendue. Ngaba, c'est déjà un peu coincé. Mais Limete, na marché Limete eza wapi? Nga naoyeba ndeni ya mwana Limete te. Limete na pas de marché. Kingabwa mpe ezaka marché ya Limete te. Marché oyo officiel ya Limete ezalaka wapi? Limete mpe aza kaka na bamarché pirate apparemment. Pirate kaka. Première wana eza balabala Bobozo, balabala. Bandal eza na marché ta. E Bandal aza na mwa marché na ye amo. Marché wana mpe eza pirate. Voilà, fidèles téléspectateurs, on est presque à la fin. Mokonzi, message no asuka na ba population no Ngaba. Mentalité oyo bazosalela biso, on est la commune qui est la moins bien lotie en termes d'infrastructure, mais so bapesi so ndambu, sepela. Lokola bapesi so mwa moke comparé na bacommune lokola baNgiringiri oyo basali banzela un peu partout, baKasavubu, baKalamu, même notre voisin ici, nos deux voisins, Lemba na Makala, bazwi quand même infrastructure koleka biso. J'espère que bakokanisa mpe biso, mais tosepela déjà mwa moke tozwi, mpo nayaki ya na commune oyo, seul balabala asphalte ezalaki Kianza, parce que Kikwiti, on peut pas dire que basalaki yango mpona Ngaba. Eza parce que il fallait bafungola kobanda Lemba Foire ti tokoma Elengesa. Donc on peut pas dire que eza infrastructure ya Ngaba. Donc Ngaba n'avait que Kianza. Et là tokomi na mwa Lumumba mosusu baosala oyo kobima bakota Fidame kuna eketi na terminus ya Lemba. C'est toujours ça de prix. Tosambelaka makasi mokonzi ya mboka Fatshi Béton akanisa Ngaba lisusu. Merci. Fidèles téléspectateurs, hein, c'est par là que nous mettons terme pour aujourd'hui. Ce que nous devons retenir, je commence par le ministre des Infrastructures nationales d'abord et provinciales. Je vois l'avenue qui est construite, avenue Lumumba, 6 mètres, caniveau ngambu moko, banda na tambola na Kinshasa, natikala komona nanu te basali caniveau aile moko, aile mosusu basali te. Ça, c'est première problématique. Deuxième, basali infrastructure oyo des véhicules ekoki koleka te. Donc il faut ka motuka eleka moko, mais balobi eza deux sens. Si c'était sens unique, on peut encore comprendre. Mais même si on parlait de sens unique, je vois que avenue Kasavubu eza sens unique, mais c'est quatre bandes. Donc c'est pas dit que si route moko eza construite et que ezali des bandes, il faut basala bande moko na ndambo. Je vous informe, je suis ici sur le terrain, que route oyo basali yango kaka bande moko na ndambo, parce que c'est 6 mètres, 4 mètres bande moko, 3 mètres et demi bande moko, 3 mètres et demi bande moko, mais basali bande moko et puis marche à piéton ezali te. Problème ya mibale ezali ke awa batie caniveau aile moko et puis bandako oyo balingaki babuka, babuki aile moko, bamisusu babuki bango te. Injustice ekoti ntina makambo ya kobuka bandako. Alors, mesdames et messieurs, là je dis aussi au service de la police, toleki mpe na babourgmestre nyonso, tozosola na bango par rapport ya makambo etali bainfrastructure oyo ya sika bazotonga na baavenue nyonso oyo batongi. Bato bakomisi wenze, policier azo aider babourgmestre te. C'est pas moi qui le dis, c'est le bourgmestre qui a dit. Nous avons écouté ça avec Ngiringiri, nous sommes en Ngaba. Bango nyonso balobi la police mpe communale boaider bango, police de proximité. Essayez d'aider aussi les autorités municipales mpona komba oyo ya gouverneur de la ville na makambo matali balabala eza wenze te. Infrastructure oyo batongi sika egarder quand même qualité nango, parce que le premier ennemi de béton ou bien asphaltage ezali mai. Mai nde azali ndoki oyo ayaka koboma nzela. C'est par là que je mets fin pour aujourd'hui. Je remercie l'équipe technique qui a travaillé durement pour la réussite de cette émission. Je vois Idriss Kapena, Patrick Mwamba, sans oublier Benjamin Louye, et bonne guérison à toi chez toi, à la maison. Et sans oublier encore celui que j'appelle le boss, Yaya na bango, Papa na bango, David Mkiba. Bonsoir chez vous et le professeur Kiala, directeur du cabinet des infrastructures. Salut à vous, bon jeudi à vous et bonne soirée. Je dis au revoir, bonne suite des programmes sur la RTV.